Te na balandi nyonso tu lelo toza na elambeli na biso bana poto ngai wa bino ser mami sendeke lelo tokolamba epinard na biso epinard na biso ya vert yango oyo toza na cuisine na biso elambela bana poto tolakisa bana na biso kolamba natia yango mai esi natokisaki mpo etoka mpe nakotia bicarbonate Natie bicarbonate tonango mwa moke nazipiki yango nafiniki yango na epinard na biso toza na aubergine matungulu esi nakataki matungulu na biso yango oyo nakataki de oignon matungulu natie nakotia na pilipili moko ya mobesu toza na mbisi na biso ya kokauka na nini na biso ya poulet na soki na biso oyo esili biloko totyaka yango wana mafuta kaka moke mpona sante yango wana donc eh, eza vite fait vraiment eza bien mpona obeta yango nzoto yango vite fait na weekend boye olambi vite fait botota mosala eza vraiment simple eh, pinard na biso tokosala lelo ya bicarbonate bon ndunda na biso yango ebeli eh, nasali bicarbonate mpo egarde vert mai na Epinard na ngai natiaki bicarbonate mpo egarde vert wana nabwakaki nabwaki mai na pasi yango nazongisi yango na nzungu mpo na kotie mbisi na ngai ya kokauka oyo eza nzombo natie natie matungulu ensuite natie matungulu mwa ebele mpo ebimisa yango mwa sukali mwa gout wana natie mpe matungulu na pilipili ya mbuma kaka moko apres naye otya aubergine okotya mpe solo lokola nde toza na soto totie kaka aubergine na mobimba mpo elembisa mpe yango ebimisa yango mpe natie poudre na ngai yango oyo na shope bandibu eza nango Bonsoir soit préfère Jimbo, mais là, artisanat oyo mingi. Moko mungwa moke parce que biloko natie ezala na mungwa na mungwa mpe na nzoto bien te natie mafuta ya huile yango tozipiki yango siko nde ezipiki namoni obakisi mai te obakisa mai te eh, ezipiki boye nalingi etoka mpena mwa moke ape nsima na otya mai mwa ndambo po mai ezalaki deja na se ya ya nzungu na biso Pinard na biso omoni natiaki nanga mai mpenza te mai ezalaki kaka wana mosusu ezali ambalola yango c'est bon na mwa biloko na biloko so mingi te naokanga mwa aubergine nalingi mwa pilipili esala mwa solo wana nafiniki biso mwa ngai Ça va Comment dire Epinard na biso yango ebeli atie nanga mai te kaka mai ezalaki wana. Yango etoki yango mpe eboti mpe kaka mai yango ebimi vert. Bicarbonate ezali kaka mpo mpe etika kongo couleur ezala vert. Apres obwaki na yo mai, ozongisi, otie biloko nyonso tu matungulu, mbisi, pipi, tomati, matungulu, mbisi, toto. Eh, yango wana. Bosabone vraiment na site na biso. Merci na bandeko nyonso tu balandaki biso. Bino na biso ebelaki ebeli. Bosana kosabone te mpo next time toyapaya na big surprise moto osalela bino ya kitoko mpenza, borate te. Wana tomonani mbala nsima. Bonjour, bonjour la famille, bonsoir et dépendre na Ergo Landanga, shalom. On est en la sœur Marie-Grâce. Euh, toza na émission na biso elambela bana poto mais avant tokota na émission na biso elambela bana poto euh, na ngai na présente bino marque ya bilamba na biso marque ya bilamba na biso mwana mboka asaleli biso donc euh, faut tosunganaka marque ya bilamba na biso eza mg star boutique bomoni toza na ba jogging oyo oyo nga mona alati toza nango na rouge toza nango na noir pour le moment yango oyo omoni mg star boutique na nsima na biso eza boye na nsima eza boye eza boye donc ete mpe hiver mpe ezali koya hiver ezoya vraiment na biso bino bamama bakenda misala bapapa eza mélange eza basi mibali unisex nde tolobaka na anglais unisex basi mibali donc okozwa yango problème eza te soki olingi ozwa yango contacte biso na 0 bato na libanda plus 44 bon otie 07 40 pardon 07 9 54 54 080 355 numero na biso eza wana bobenga biso baoyo balandaka mpe Bellevue TV na Bellevue TV bomona pembeni wana batiaka logo oyo bomona mpenza signe oyo ezalaka na Bellevue TV e na se eh, e na se batiaka omona batiaka numero bokozwa mpe numero wana bobenga biso support ya black business bonjour bonjour la famille tosunganaka balobi ya bacongolais banoir basunganaka te donc tosala mwa différent bobenga biso toza wana mpona bino toservi bino topostaka vraiment partout partout ozali na amérique oyo wapi oza topostaka merci na bana france nazali na france deux semaines passées napesaki bango en tout cas bayambaki nga bien basumbaki mpe nazonga susu france toza na suisse hollande mais tokangi yango tostope mwa tolingi bavoyage na parce que soki ozongi okoti deux semaines mpenza ya confinement esala bien nsima na biso eza boye lobi lundi donc yango torete no ba ba voyage tomine ba voyage mais tozoposte partout toposte bana suisse totokoposte bana france na lille na misala bapapa mandembo ozwa yo kala te merci nzambe apambola bino bozanga te kobenga biso bozanga te mg star boutique contacte biso na eza rouge bato na libanda plus 44 omonani otie 07 40 pardon 07 9 54 54 080 355 numero na biso eza wana bobenga biso baoyo balandaka mpe Bellevue TV na Bellevue TV bomona pembeni wana batiaka logo oyo bomona mpenza signe oyo ezalaka na Bellevue TV e na se eh, e na se batiaka omona batiaka numero bokozwa mpe numero wana bobenga biso support ya black business tose soutenir tosunganaka eh, balobi ke bacongolais banoir basunganaka te donc eh, tosala mwa différent bobenga biso toza wana mpona bino toservi bino topostaka vraiment partout partout ozali na amérique oyo wapi oza topostaka merci na bana france nazali na france deux semaines passées napesaki bango en tout cas bayambaki nga bien basombaki mpe nazonga lisusu france faye tozokende suisse hollande mais tokangi yango tostope mwa tonini bavoyage wana parce que soki ozongi okoti deux semaines mpenza ya confinement esala bien te ndeti naza bona oti obimaka lobi lundi donc yango torete no ba bavoyage tonile bavoyage mais tozoposte partout totoposte bana suisse totokoposte toposte bana france na lille Christelle Mandembo ozwa yo kala te merci nzambe apambola bino bozanga te kobenga biso bozanga te mg star boutique oyo eza rouge noir ezali merci wana tomonani mbala nsima bisous ciao.